Muta général Masajene hii Masajene 31 Papa, maman, Simba, na Bokebi, tu tout partager na bino ensemble. Kaka ndenge tu solara na bino, tu tout meka kosala analyse moko muke rapidement ya arrestation ya Kyodo. Batinde ninga video moko bakangi Kyodo pona nini? Voilà, tout ça wana. C'est-à-dire bakangi Kyodo, mais tu yebite eske bakangi Kyodo kaka na affaire Deborah to bakangi ye pona nini? Nazo chelo video omona ndenge nini Kyodo azali sous arrestation, mais to yebite eske bakangi Kyodo pona makambu ya Deborah to bakangi Kyodo pona nini? Voilà, donc toza wana Simba na Bokebi nazo lakisa yo video omona Kyodo asimbami. Eske ezakaka makambu ya Deborah yango continue to Kyodo asali makambu sus tolanda video ya Kyodo ebongo tozonga na ba analyse na biso tolandi. Muta général Masajene hii Masajene Muta général Masajene hii Masajene Muta général Masajene hii Masajene. Voilà. Donc papa, maman, Simba na Bokebi. Na minute oyo tozana na image bakangi Kyodo ye wana bache minote ba minote ye so ozomwana maboko na ye na sima ndenge na chelio wana ozomona wana ba minote Kyodo ba minote ye toyebite eske affaire Deborah yango kaka nde continuer to pe ba problème msusu ye oyo ekoki kozala en dehors ya problème oyo ya Deborah parce que na video oyo tozwi toyoki penda témoignage te ou bien koyeba cause oyo bakangeli Kyodo, mais toyebi ke problème a Kyodo eiti kotelema sikoyo ya sex tape na ye na Deborah. Alors toyebi te est-ce que famille ya Deborah ba poursuivre nani Kyodo ou bien kaka justice pe oyebi ka na Congo pe justice eyaka ka pe na luenge kangi mutu sans plaignant ou plaignante oyebi na RDC tout est possible. Ba okiko lokota pe sans plaignante par rapport ya ba sex tape na ndenge bimaki ou comme pe famille déjà ba accusé yango bakangi Kyodo toyebite, mais de toute façon kaka ndenge ozomona wana Kyodo aza sous arrestation. Alors papa, maman, Simba na Bokebi tokolinga topesa bino ba switch soki tozwi lisusu ba source na pokwa ya lelo tokozonga to ya ko signifier arrestation na ye ezali lié à quoi? Est-ce que ezali lié na ba problème ya ye na Deborah to bakangi ye na makambu mosusu? Donc toza wana totie point d'interrogation tolingaki kaka boyeba na minute oyo Kyodo bakangi ye, mais biso tout obangi toyebi ke oki kozala toujours lié na problème ya Deborah. Alors yango de show de na RTV pa azangi te koya kolakisa na communauté toyeba quand même azan ndeko na biso soki akweli likambo bo ata asalaki mabe mais quand même alekaki na kosenga pardon. Est-ce que pardon ya Kyodo baboyi yango to ndenge nini? Est-ce que ezakaka likambo ya Deborah to ndenge nini? Nyonso tokoyeba na ba air oyeba eza kolanda na sima. Alors donc ndenge eza wana na banzi oyo elingaki ezala comme flash ou bien na mukuse yango wana tolingai to signifie bino ke ndeko na biso Kyodi bakangi Kyodi esali mawa passe na soni ya makambo ngo ebandaki lokola blague mais ekomi su ya ba minoti boy nde bien te po mutu nyonso aza na mabe na ye mutu nyonso azaka na ba erreur na ye pasi pe ya moninga basepelaka nango te. Voilà tango ekomi ya ba minoti epesi souci yango mona bilo msu tango tosalaka obimi vedette mais mosuki pe banyimbi yo ekomaka mabe omoni po biso tout oza na ba erreur ya mutu azanga erreur aza te mutu na mutu aza na faiblesse na ye mais tango ekomaka ya ba minute tobandi komona makala tango ekoma makala ekomi ya kolela tokoya lisusu kaka
tosunga ndeko na biso kiodo tosangisa bambongo bon c'est notre communauté hein. Le linge sale se lave en famille ata salaki mabe bon na minute eloko tozo déplorer kaka bakangi ye esali mawa pasi na soni voilà oyo ngai tuyebisa bino na pokwa lelo kiodo ye wana ka ndenge omoni soko koti sikoyo na kolakisa yo omona ndenge nini kiodo aza minote tolandi Muta général Massagene. voilà Massa top ye wana omoni bien minoté c'est-à-dire bacheye bakraka banyembi kiodo esali mawa pasi na soni po aza ndeko na biso tango ekomi ya minote na ndimi te ke ekosala lisusu esengo ya minote ekomi likambo ya mawa donc voilà eloko nalingaki na signifie bino yango wana zala scotché cimenté sur des shows de Denar TV ota la réalité soko tangamba alboso n'hésitez pas sur notre chaîne des shows de Denar TV ota la réalité le plus important yaya partagez votre émission comme d'habitude partagez pesa pe bande comme susu batala bayeba ke non kuna match me baluka 6 yo me koma 9 donc merci beaucoup partagez votre émission aimez commenter ko sala bien ezalaki abino humble serviteur l'homme de bonne foi zala branché ba émission ezakoya pesanga réponse ciao Muta général Massagene. Massagene. Mais t'as la kunate, t'as la Massa